IHP Media. Na batwana tikala biso lelo makile loba kamakasi na bavia batubele. Makila ba Congolais zoloba, makila ba Africain zoloba, makila ya bancien zoloba. Mais makila zoloba koleka makila nyos, c'est le sang de Jésus-Christ. Ezo ganga koleka makila nyoso. Ndeko na place ozali makila za ngongo elobaka. Batu nyoso prometaka libala obala bango te makila na bango esanene eloba. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bien-aimé dans le Seigneur, awa prophète Israël Mbambu et oyo ateaka bino mingi na HP Media aye couper sa message au nzamba pesa qui est pour na pana na nzambe fin de l'année yango bazo ganga mosé na nzambe prophète Israël Mbambu zawapi toujours bon de la pona yo éternel Dieu de grâce tout puissant te pécio merci to pas moli émission au ne soit la biso dans la béni na kombo na Yesu pasi apetolobi amen. Merci bien-aimé dans le Seigneur to la biso na pécio d'abord beauté na kombo na Yesu Masia. Dans la Genèse chapitre 4 to bani na verset 3. Pour te donner une histoire. Au bout de quelques temps, Caïn fit à l'Éternel une offrande des fruits de la terre. Abel de son côté a fait des premiers-nés de son troupeau et de leur graisse. L'Éternel porta un regard favorable sur Abel, sur son offrande. Mais il ne portera pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Caïn fit très tristé et son visage fit abattu. Et l'Éternel dit à Caïn, pourquoi tu es irrité et pourquoi ton visage est abattu? Certainement, si tu agis bien, tu révéleras ton visage. Et tu agis mal, le péché s'est couché à la porte. Ce désir se portera vers toi, mais toi domineras sur lui. Cependant, Caïn adressa la parole à son frère Abel. Mais comme il était dans les champs, Caïn se jeta sur son frère Abel. Il est tué. L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? Il répondit, je n'ai pas su. J'ai les gardiens de nos frères. Dieu dit, as-tu fait la voix du sang de ton frère crier dans la terre jusqu'à moi? Olani, thème la voix du sang. Bien-aimé, na kati ya makila ezaka na mungongo. Yango soko talibia o remarqué que Bible lobi que makila ezof am ya muntu efanda na makila. To ba soki olandika bien, tozana moi oyo bat baluka makila. Makila ya batu eza différent na makila ba nyama. Nyama za na corps âme, mais azan esprit te. Nous avons un corps, âme, esprit. La raison pour laquelle nous avons cette différence, il y a biso na nyama. Muta wuti na mabele, nyama wuti na mabele te. Vous comprenez très bien. Batunde ba wuti na mabele, nzamba keli mutu na mabele, ma keli nyama na mabele te. Soko landi bien aimé dans le Seigneur. Yon te dit importance te makila. Makila et jouaka rôle. Moi na moi si ce qui a botami, aza vierge. Il ngoloba ayebi nan mobalite aza sans péché. Aza pire. Akomaka impur. Tant va diverger. Tant que moi na mobile o landanga. O diverger moi na mwasi. Moi na mwasi wana makila na etanga. Landanga bien. Il ngoloba ke réclamation ya voix mungongo ya makila ya mwana mumbale ya mwana mwasi wana e réclamera vina tolo ba makila eza mungongo toza komona même Jésus apesaki makila na croix oyo ekangaki tout est accompli mpona yo nanga tozala sauvé sakana na eloko mosusu basakana na makila te. Makila eza sacré. Soki mutu basali accident batuti
bato bayaka ebele eloko ebendaka bato wana eza makila. Yango Christ azoloba ke balie saint na ba disciple avant amata likulusu. Pona ni pona ba disciple makila ya Christ ebanda koganga kati na bango. On comprend? Moutinho soit de célébrer Saint comme le sang de Jésus, comme le corps de Christ, en salam parce que azo renouvelé alliance na yena Nzambe. Tikale bisao ndeko na ngai. Eza na basi musu basala ba avortement. Olongola mwana na mukili. Opesa pe kombo na été à partir du boum mwana bima avortement salama. Makila wana mungongo ya makila ezoloba. Makila za mungongo elobaka. Omona mutu ekatani na guerre mais makila ezoloba. Na kati ya makila Kayen eloko nini salaki ye akoma jalousie, démon et vivre en offrande. Monde nzambe na monde satanique. Na monde nzambe nzambe na posa ya offrande makila ba brebis. Biboele. Ya monike na monde nzambe ta nzambe bisa Abraham donne-moi ton fils unique. Abraham a comparé nzambe so makila ba tuté. Comment komi kozwa makila batu? Nzambe na posa offrande mais azui makila mutute mais azui brebis abisi Abraham zo brebis azana sima paye comme offrande na place ya mwana. Et ni kolba ke ndeko zo la danga makila c'est une voix et par la ka. Si kana bisa ndeko ya mwasi. Tango sala ka ba avortement ba voix ya makile ganga ka mikolo nyonso pona vie na yo. Eza mo passe pour progresser na vie. Au Coran ne compte même dans ce jour de mort. Pourquoi? Parce que ozolongola batu. Makile eza sacré. Esprit ya domination ya mutu fani na makila. Yamani Kayen akeko boma Abel Zamba tuni Kayen soki o salaki malam mbele to zengo na pla pe yo zo dominer ndeko na mba. Mais pourquoi okeko boma ndeko? Parce que Kayen a pesa ki ba fruit bisala na ya salak. Mais Abel ake pesa makila ya ba brebis parce que ayebi que non offrande nzamba sepela kana ngo za makila ya ba brebis. Ta monde oyo ezo fonctionner na offrande. Offrande. Soki basala ki offrande bandoki na ane oyo yo bakolia yoti makila na yo bakomela ngoti soki bazoluka makila ya bana na yo bakomela makila bana na yoti nzambe oto sambela Jésus Christ de Nazareth abatela makila na yo ezala intouchable ndeko mobali oyebi bien que yo muto zokisa mwasi wana pota Yom to tangisa mwasona makila. Lokola yom to tangisa makila de combat. Tikale biso ke vina yo toke poto toke wapa toza en Afrique. Vino ko bonga kate. Eza lo kumite ko tangisa mwasi makila mutali boso yo. Isa de pas molite. Ndeko mwasi yo kanga pe bien. Faut battre la kimo sekana yo. Kimo sekana o basi belé ba bebisa mo sekana bango. Même criminel soit donc ko sala mabe atangisa makilata a viola kapeta criminel va viola atangisa makila ou mela kata kufaka pesa musala malamu te alipamboli po ou mela ngo kufaka parce que Bible dit le salaire du péché c'est la mort mais bisika to tanga akaya bomi Abel de connaît propre makila ya Abel ne voit makile gangi. Ya mon terme de biso la voix les sans part. C'est-à-dire ngonga makila ezoloba.
Na kati ya libota la bino bozana makila nini ya réclamation. Makila ezana ba lien. Na kota bokoko ya bino botata kota bo mama, c'est-à-dire makila ils ont réclamé bino jour au jour, ils ont réclamé. En réalité, mtu asila kama makila te. Nani abenda kama makila na yo? Yo zo kende bazongisa mwana no makila. Makilo bazongisa mwana no eza makila tata na bino te. Eza makila noko na bino pete. Eza makila mbali na yo te. Ya moni ke bat nous pour faire vomir azongisa mwana ne makila ya tata na bango te. Tata na yaza bazo makila papa na ngo bacha ebana. Mais ceux qui mwana na akomi na makila batu mususu ba paya. Ya ba étranger. Mais mwana na se comporter le rôle étranger. Tala banda bazongisa mwana na yo makila. Soit disant à l'hôpital, via moi dans le salama ndengeni. Kozong sa mutu makile za le kumuta. Comment yo mukolo makile zo sila kayo? Nani aso benda yo makila wana? Mutu sa kolala la muki amoni na nzoto ne ba pota ba trace ba gilet. Ba bendi yo makila butu nyonso wana. Bazo akosisa ko makila. Moi si dans la commune ya makila na ye lipamboli na ya makila. Moi si a santa kafine comme ndenge mususu. Pour monde spirituel les a kofunga na moment wana. Parce que makila ezotanga. Voilà c'est un mystère. Ba monsieur ça à 3 jours. Et katata yango moko. Ba mema ngo hôpital te. Tikale bisandeko ozolanda ngai. Bisika ozali makila na yo eza réclamé. Mais Zamba zo bisanga na biso kelo makila na lokwa ba réclamer ngo Zamba ko salo grâce que makila na yo bazwa ngo te. Zamba ko bomba yo. Makila eza mystère. Ko soka ka pamba te. Ko linga te makila no tanga pamba pamba. Il y a des esprits où il y a makila. Il y a des esprits où bazaka na mission ko makila. Ndeko tika na bisayo lokomoko. Makila na yo, ils a réclamé quelque part. Na kati ya libota na bino. Makila eza kolakela. Makila na bino eza mabe. Makila na bino eza ba problème. Makila na bino bazo luka yango ane oyo bana posa ya makila na wetanga mais nzamba ebisika na ebisa yo bien que makila no nzamba épargner yango avant mwana bima maye bimaka makile bimaka na kosioti tuna ba maman ba boti tuna ba face ba femme sage ba ko ebisa yo ndeko mobali yo kanga bala très bien et ça na batu suba sala relation na mobali na mwasi ba bela na makila. Tokoboya na kate ba melani makila. Quel genre de sentiment tindi possible no tibo melana makila. O bolingo le kay makasi. Ba miso kisi a gilet ba melani makila. O ameli makila muninga ne sais pas meli makila mususu. Ba compagnie mususu po ba engager muntu. Faut muntu apesa ndamba makila na ye. Tikale bisayo ke diable mission ezali azali ko vivre na makila. Mais Nzambe nanga a protégé yo que makila na bango bali ba boma yo Nzamba épargne yo baso luka ba mena makila na yo bato ba kufi bazo ba makila na bango baso makila na bango makila je jouer rôle dans le monde spirituel vers mon makila na yo et ça a joué rôle à ma casse. Litana mon makila, yo mon makila Christ, diable a joué à monter. Ba ange va aller pour protéger makila à Jésus-Christ. Tolongi Satan à cause de makila à Christ. Apocalypse chapitre 10 verset 11. Babi, on a vécu les diables à cause de leur témoin, à cause de leur sang. Et à cause du sang de Jésus-Christ plutôt. Nanzela makila na Yesu nde tolongi Satan. Tikala bisa ndeko azola nanga na minute oyo que makila c'est un mystère. Makile za ngongo. Makile lobaka. Makila ya momo ko lobaka.
devant ba juge makila no loba mbato ebele ba boma batu na batu wana tikala biso lelo makile loba kamakasi na ba via batu ebele makila ba congolais ezoloba makila ba africain ezoloba makila ya ba ancien ezoloba mais makila ezoloba koleka makila nyonso c'est le sang de Jésus-Christ ezoganga koleka makila nyonso ndeko nanga place ozali makila eza ngongo elobaka batu nyonso prometaka libala obana bango te makila na bango esa nene eloba. Merci beaucoup bien aimé dans le Seigneur. Place to comme na suka émission na biso na ebisi batu ke makila ezobaka na nso na bonde la pona yo place ozali miracle etambola likolo na yo avant la bonde la pona to lancer appel à foi ya opération chaque parcelle mutu nyonso o asimbami a continuer l'église soit endroit Zambé azaka te kupambola moi que Zamba ko parler makila na yo à cause offrande o kosala sacrifice o kosala Zamba o pambola yo offrande des choses jouer rôle makasi to bonde nizambe. Éternel Dieu de grâce na pamboli émission bandeko balandi to parler sur les sons. Père très saint, makila o ezo réclamer ba via batu. Zambe na eko évoquer makila à Jésus-Christ. Makila à Jésus-Christ na évoquer yango. E banda ko ganga na ba via batu ebele ba olanda biso. Na kombo na Yesu. Makila Yesu loba. Makila Yesu Masia et même un changement. Na kombo na Yesu. Makila Yesu Masia et même makambo ya sika. Na kombo na Yesu. Makila na Yesu et ganga. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci beaucoup bien aimé le Seigneur. Zamba pambola bandeko balande biso parce que makila et joie Carole. Tika makila na yo zamba protéger amo. Ba duso ba ko bele ya makila Yesu te non, to rebelle à le sang de Jésus. Makila Christ place mon Bible to bele la monter to bele la. Dans votre place vous allez tika makila Yesu protéger et ça va prendre chose. To écouter les colossiens dans la même chaîne. Année au makila na yo zamba épargner en éternité. Amen. Que Dieu te bénisse. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.